ndekonangana lingi oyaza motema azoyo kaliloba oyo zwa telefone benga ndekona ya poto biaya nzamba pambola yo pona oyo nyonso tuyo sali pona biso mebanda lelo yaya oh metala bobozo sekanini Dombino bozo ndima te ke mutu akina kotindela mutu apoto mbongo te. Yo kamata kaka mukolo mususu $100 to $200 changeango sens. Tindela yango ndeko na bino wana kokama kutwa bi oh. Otindela ngambo mpwani. Aso mona ngone ti te nga nzamba pamboli nga nde yango nga pe na lingana pambola yo. Merci akopesa yo. Mingi bozalia na bokumi na poto tende yango na bosakana na bato apoto. Bato apoto basalaka mbongo ya pasi. Ba mentalite na biso efo echange. Bino bozomona yana bino wana aza na poto akomi nzambe na bino. Boko bomisa ye avant po nzambe na biso nzambe ya. Nzambe po nini bata motema malamba umelaka na mokili nana ebiso ndengwana bata motema malamba umelaka na mokili me ye alingi kozwa place a nzambe ndengwana nzambe sa nini agogoli na sisa kite ozwi penza telefone po place wana bokata kinga obiyaya tozoyo kelo mawa mingi mbongo na bino wana kufutela ndako kolesa bana yaya soki posa na yo na motema ezali pono tindela biso eloko wana ndeko otinda mekomona ngo lokola obligation te ya chaque suka sanza il faut olesi bato apoto okamate otieli biso carton ya soso epa boye nanani wana ce n'est pas bien et puis yo pe banda bosu bozwa mpunda na bino wana apoto yo linga kosala musala te Osama na teke mpunda wana nde mtu wa baby si makamu. Ponza mbalingi, oyu ache katikati na yo, esani. Ebima, meyesi kasikuwa kamati oyeza kati na yo, nzamba lubi ebima, ya lubi ebima te. Sikaso nzamba usani. Agogola. N'ayez pas l'habitude de prendre votre famille en charge. Il faut aider votre famille. Ce sont deux termes différents. Koyede elingi kolobani. Leki na yo soka za kotanga na université. Ko futele Minerva les amabe. Yana ngoma bete. Me soki université sili. Bino na ebosa nini. Boka bwana. Petit, chike vide, luka bulo. Kende, salama makam na yo. Bala no mwasi no msusu. Yo, ganga film. O bale liye mwasi. Ha? Au futeli en mbongo andak mais finalement qu'est-ce qu'il y a là-bas il y a osani abana ko sentela ka bana basi po yo lat saka bango et puis batu muso ndire mo limo ne posséda bino boko ma pe embrouiller boko ti sa batu muso na ba compte na bino o ba ko yiko zalate c'est un culte bo pesa ngona mutu Leki na zo kalaka banzazia wana kombo na yo. Wa sere, oh, zala kalme. Vya lo baka zo tinda yas moko boye. En tout cas, yas wana so e komi. Yonde mtu ko zala gerant. Tala zo bangwa mwasi pe. Ondimi na yo, ba batre yo, na biloko ya mobali wana te. E pi mobali angone mobali ya malonga ko vivre na ye ata yo mo. Yatu nyoko? Bana basi bola muka. Tu combien na Deutéronome combien 12 hein? Biloko nyonso oyo nzambe azali kolobela biso il faut to mettre yango en pratique. Balbi to soustraire loko moko te pe to bakisa pe loko moko te. Oyo nzambe alobi sala osane. Oh, nzambe sala yo lozobi na sala me osokoti na makam
nzambe soka pekiswe eloko sanini boya na yo lobi tozalaki na réunion na ba jeune sœur na lala ki bien te wabi na bana mibali na bana basi hein bana basi baza ba ninja moko ya kosakana te. So tali misu na bango zo talaka bana moko bien. Mende konanga makambu toyoka ki lobi. Nga place na zalaki ebimisi nga chef de poule souk ya mutu nyonso te telemi. Mena moni misu na zo talaka bo makambu ni na lo bananga te. Wana ya laki nde ponanga. Pona koyeb sabino ke ba ser mingi na ba frère mingi bo baki saka makambu likola Bible. Bible peki sio. Ko sala boyete. Miozo sala po mena yo moko ya ko expliquer cause o yozo sala la likamwa. Ce n'est pas juste. So balbino eko boza mabe. Osani. Ha? Me mingi boya kawa, osala kana yo ango sans problème. Osape ko ya awa motema na etikala endurci. Mesika sikoyo, oyebi ke péché ya moto. Esala ni. Et que nous avons été mis en place. Si nous avons église, pour que nous avons été église, nous avons été mis en place. Nous avons été mis en place. La plupart des gens qui ont été mis en place, ils ont été mis en place. Nous avons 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 mais koto nga na kanisa ki oso zui Mercedes moko bona boye ko abandonner ba assemblé ezala pe li babe mususu elanda kabat soki nzamba tinda ka yonde awa yo na lulendo na yo bimbo na mona kote kuna bona bolo bi ba makambo ebele okeno ko sambele pa mususu nga ça ne me fera absolument rien donc lingo ba nini soki tolingi to kota na présence na nzambe nous devons avoir le temps ya ko adorer nzambe mingi. C'est pourquoi avant parole bande ko fo boza na habitude ko yemba kamakasi ko tombola nzambe na lolenge moko ko sakana te alors wana bozali ko fungola nzambe pona ko kota dans les lieux saints tant moté ya ko ya ko teya afungoli munoko na ye bino nyonso boko makaba haleluya ba amen oh gloire à Dieu en tout cas il te yawane tutinga lelo mate ezo tout abatu te poane c'est pour ce bébé loko nyonso tout batu babi na bangote. Nous avons parfois les gens qui nous chantent eux-mêmes bazana na bango pirte babanga na bango nzambe te sika sikoy ndenge ni banze mwane kokota biso na kati na nzoto na biso.